Amen. Tobete Yesu maboko. Amen. Donc comme il on a vu sur la parole de Dieu, nous allons continuer l'idée na biso tozalaki na yango. Aussi sango lelo par la grâce de Dieu. Les stratégies des hommes. Part 3. Marc 10. 46 à 52. Luc 19. 1 à 6. Verset au temps. Les stratégies des hommes. Mayele abatu. Amen. Toujours la stratégie. Pour stratégie, Yamokili est capable de freiner mutu moko afin que les liboso de la vie chrétienne. Stratégie. Toujours stratégie à monde. Et ça a été mutu abosa na même était à sa création. Et ce qui montre à sa création, c'est que c'est un créateur. Oh, il a créé. Alléluia. Donc, stratégie à battre. Ils mettre en cause l'existence même de human being. Donc, et si comme auto-outa, source à auto-outa, et comment sujet à un débat, on a une fandi, nous sommes fandi quand on a un débat. Non! Tu as dit créé. Non, nous sommes pas à la kate. Tu as dit mana boye. Oh, nous comment bête qui bang. It was a big bang. Malamu tu vas dire former, qu'on s'est formé. Alléluia. Tout ça. All of that. Et ça va stratégie à battre. It's the strategies of people. Et battu en mot. And these people. On va faire la stratégie en haut. That have these strategies. Bien maintenant, nous sommes au moment où nous sommes au éviter. Maybe you might forget. Au moment où tu as You see how we. Tu as vu son mot de tu as human being. We're not our own as. Alléluia. Et ça va. Race mususu. There are other races. Oh lata nini lata image na biso. That have worn our image. Mais en réalité bazalo ko la biso te. But in reality they're not like us. Alléluia. Démon. Demons. Alati penzo to kitoko pe ya muto. Moni pe kwa camarade na yo. Can come to you like your friend. Tam su ko sa le biro moko. Or you might have worked with them in the same place. Maza mutu normalité. But they're not a normal person. Aza monstre. Mais comme ka lokola yo. They become like Azolo ba pe lokola mutu. and they speak like someone. Soki oza mutu molimo te. If you're not somebody of the spirit, on comprendre te que mutu bo di na ye. you will not understand that the person Aza ras moko na yo, aza mutu normalité. is not a normal person. Alléluia. Balata rappelle nous autres lokwa biso baso tambola baso lia pe. And they walk and talk like a human being. Alléluia. Amen. Wana nyonso. All of these things Eza ba stratégie à diable. are the strategies of the devil. Stratégie à monde. The strategies of the world A confuse biso. to confuse us. Stratégie des hommes. The strategies of men, Mayele abatu. the wisdom of others. Mutu abotami. Somebody who is born, Batu ba moni. people have seen Aza mwana mwasi. they are a girl Aza mwana mobali. or they are a boy. Mais stratégie abatu. But the strategies of Et le bien people te non, obotami na yo. make it seem like Moko you're iko a pona na boy, yo. but you could Koza mwana be, mobali to mwana could mwasi. be a girl or boy. Stratégie des hommes. Strategies of man. Yango tozolobela. That's what we're talking about. Stratégie ya batu. The strategies of Ya the monde. of the Oh world tozolobela. that we're talking about Ezobebisa même. is ruining Lipamboli na biso nzamba apesa biso. the blessings that God Tala has tangu given. nzamba asalaki mokili. When God created the world, Azalaki nanu Adam na Eve te. He didn't just make Asali biloko nyonso tu asali likolo asali banyama asali bazamba. He created everything, the sky, the ground. Na suka na monda ye kosala yo nanga And then at the Adam. end, He made Adam. Pourquoi asali biloko nyonso avant? Why did He do everything? Asali ba or ba diamant. He made diamonds Asali biloko ya nyonso po nini? Po moto azala bien. Tanga azotia mutu na so mokili. that when He puts man into the world, Mutu azala bien. A préparé déjà nyonso po na ye.
He has prepared everything for them. Mais si on stratégie à battre, But the strategies of tant when que it comes, bah comme qu'on pollue le monde. they begin to pollute Au moins on a mboka the mususu. world. In other So bibi na countries, tomo fola ta masque. if you go out in the morning, you have Alléluia. to wear a mask. Pour la nini, mon bébé na bango c'est na poison. Because of the pollution. Et so boma battu. It's killing people. Si qu'on stratégie on nyonso te so utawa. All of these strategies. Nzamba za innocent na makambo God nyonso. is innocent in all of these things. Oh ba wede commission kini nzamba za innocent. God is innocent. Et ça bisika musu nzamba tika ba sala te, ba ba fanda te. There are places where God But why ba tongi nda? to sit and they make Si ko te mulwa na tire koya. and when the Lord Ba ba kufi on nzamba za la kate. people die and they say Alléluia. Amen. Stratégie des hommes. The strategies of man. Bake kuna They go there. basali ba machine minene They minene. make big machines Bazo ba diamant, bazo ba or. to take gold and diamonds. Entre temps milinga makambo nyonso so bebisa mupepe o tozo pema. But all the pollution is ruining Mamoko lives. bato bakomi ko vivre état mokie. And people Pona life microbe na nzoto. expectancy is going down. Et ça va stratégie à montre. It's the strategies of Yaza na posa zo ebele. they want to have a lot. Pasi na bino etali yete. That your pain doesn't matter to them. Stratégie à bato. The strategies of people. Ah okende kuna moni ah terre na bino na diamant. Eza na ba or. They will go to your land and see that there's gold and diamonds. Aya pesi frère horizon munduki. And will give Brother Horizon Apesi mama kesha munduki. and they will give him a Akoti ba frère horizon. Aya ni na bote. and they say they don't like you. Nzoka amoni déjà que yo na mboka na ona mabele no biloko ebele za kitoko. But they've seen that there are a lot of Seul moyen pour ayiba yo. the only way just Il faut to former steal from stratégie. you need to make a strategy Abundisa bino mibale. to fight to make you guys Tango bino bozobunda. and when you two are Ye fighting kuna zozwa. they are taking Amen. Stratégie ya bato. strategies of people. Yazo koma nango ebele azo bonga. They have a lot. Mais bino bozobomana. But you guys are Ante ta yazozwa biloko na bino azolia. and they're taking Stratégie ya bato. Alléluia. Stratégie tozolobela. the strategies of Ezala la people. spiritualité. It's not only spiritual. Stratégie ya bato. The strategies Ya ba of people, multimillionnaire. of multi-million. Stratégie ya diable. The strategies of Eza the devil kaka ya molimo te. is not only of the Mais spirit, eza pe ya médiocrité. but is of Bato ba vivre na médiocrité. people to live in Eza mediocrity. système ya ko serré. A system of Ya ko serré. and pushing. Alléluia. Lokola mkomsi tozwaki système ya nyoka. Like how one time we took the system of a snake, Amen. Python. python, Aserak. they squeeze. Nyama nazala na venete. That snake doesn't have venom. Ya serak. So akangi yo. If he goes Aobendo around, pema. he will take away your Ndenge life. système ya monde ezali. It's the same way as the system of the world. Siko système na po efanda. That system for it to see Ba stratégie na po efanda. the strategies that I can see. Eza pe na bato lokola yo. There are people like you. Yo mona bango lokola nga. You see them like me, Nzoka baza na bango bato normal but ete. they're not normal people. Bango ni bazo renforcer stratégie ya diable. They're enforcing the strategy Na ba vie ya bato. in their Na ba nation. in nations. Alléluia. Stratégie ya tozolobela. In the strategies that we're talking about, Eza na capacité their capacity ya kokanga même église. to shut down churches. Tozoyoka yango. We're hearing it. Alléluia. Eza ba stratégie. There are strategies Ke ba église ekangama. that churches can shut down. Bato baliso bato basambela te. They don't want people. Nyonso eza ba stratégie oyo tozolobela. All of these things are strategies. Sikoyo ba stratégie oyo nyonso. All of these strategies. Soki mwana nzambe If a child of God, ofongoli misu te. you don't open your eyes, Okokweya na yango. you will fall. Vie spirituelle. Spiritual Obungisi life fi na yo. and you lose your Alléluia. Nani mokonzi? Yes. Est-ce que tu comprends? Do you understand Stratégie des hommes. the strategies of man? Yango naloba ete. That's why I wanted to say, Okaza te biso tozovivre na sala toza bato nzambe akrea. don't think that Amen. we're living on this earth. Bato nyonso omona bazosala balwa moko impossible. Everyone who's walking around, they're making really, really big and impossible laws. Lwa moko impossible. Yo moko fani bino bime bato baza banyama to banani. You sit to yourself and you think, Réponse na oloba effectivement baza banyama. my response to Mais you balati is kaka that they nzoto. are stupid, but they are Bato yango mingi bazalaka na baplace oyo ya danse ya likolo. they are in big, big places Bango nde bakonzaka. and they reign. Alléluia. Bango nde bakonzaka. They reign. Kokanza te tozala biso moko. Don't think we're on our own. C'est ça le système. That's the system Oyo tozolobela. that we're talking Siko about. faut tokeba biso bachrétien. So now we need to be careful. Nani mokonzi? Yes. Totangi histoire ya Bartimée. We read the story of Bartimaeus Na histoire ya Zaché. and the story of Zacchaeus.
Tu apprendre était we learned that Bartimée, Azalaki aveugle, was blind. mendiant, He was also Zaché, Zaché. Azalaki na mbongo, He had money. riche man, He was a rich man. pe Azalaki na autorité, And he had authority. Azalaki publicain. He was a Republican. Qui vous compte, Azalaki mwa mukonzi. Alléluia. He had a kingdom. Zaché, Azalaki mbongo te. Zaché didn't lose money. Mais la nani, Bartimée, Azalaki pauvre, Azalaki mbongo. Was poor. Totala histoire ya bato mibale. We're seeing the story of. Pourquoi pour histoire ya bango mibale eke na kati ya Jéricho. Why? Because they went through Jericho. Alléluia. Histoire na bango mibale elekaki na kati ya Jéricho. Both of their stories were in Jericho. Yango totala yango. That's why we're looking at it. Poto kele mbala moko. To go straight. Lelo foto silisa. We need to finish today. Alléluia. Bible lobi ete The Bible says. Zaché, Zaché, place to sukaki. where we ended Dimanche wana. that other Sunday. Zaché a développé stratégie. He developed the strategy. Dans a développé stratégie. When he developed the strategy, Bien aimé, atikaki stratégie wana te. he didn't leave that strategy. Alandi stratégie wana. He followed the strategy. Planning na yo. You're planning. So que on plane quelque chose. If you plan something, Esengeli olanda yango. you need to follow it. Ba debele. A lot of people, Bana nzambe. children of God, Asali stratégie ya bien. they make their strategy. Mais pour la kolanda stratégie na kokisabe comme un problème. But to follow and accomplish those strategies, Na zi stratégie na bi non. I take my own strategy and I say, Ane fona bana okuma fona za full this year driving I need license. to get a driving license. Na kena sali pa na tiki nanga. I go and do it and then I leave. Ane wana ila bi ate tu ko pena fona bimisa. That year and I Na zi say, stratégie obi na kotanga ero. I will revise Mais it. tango ekoma na bai na tiki But nanga. when it comes, then I'll C'est leave ça it. biso batamoki. That's what we do in the Alléluia. Mais si quand tu as conseillé, But we're tant advising. que tu as une stratégie à bien, Every time we have a tu good as idea, aucune souka. we need to follow it to the end. Tant que tu as maele moko ya bien, banzela malamu Every o ya bien. time I will do good ideas, Na landa yango. I need to follow To through. ba danga makambe to kuma na suka te. We start things and we don't Tata finish. na biso zaché awa. Our father is actually here. Tango amoni ete. When he Bato saw bazebele. that there were a lot Na of ngezo makuna te people, kuto zaki dimanche wana. I didn't want to go Photo back says. with you. Amoni bato bazebele. But he saw that there were a lot of people. Abi certainement na kokoma kuna He te. said, certainly I won't get there. En plus na mukuse. And I'm also very sure. Malgré mbongo na ye. Even though he had a Malgré lot of money, kibukonza zalaki nango. even though he had power, Azalaki na short. Taille ezalaki mokuse. he was short. Ezalaki impossible amona Jésus-Christ de It was Nazareth. impossible for him to see Jesus. A développé stratégie. He developed a strategy. Bible obete Zaché. The Bible says that Akimi mbangu. he ran. Bible expliqué. The Bible explains Akimi mbangu. he ran fast. Tango azokima mbangu. And when he was running, Je crois amonaki nzete mapera. I think that Pardon. he saw a stick. Je crois amonaki nzete ya manga. Or he saw a mango. Je crois amonaki nzete ya avocat. Or he saw another Mais Zaché mango tree. akimi mbangu. But he ran Aponi kaka nzete ya sycomore. and he chose a tree. Pourquoi pona kaka sycomore? Why a sycamore? Est-ce que nzete mbili ezalaki ta kokoma? Was there another tree that he could Alléluia. Eloko na eloko everything na Bible eza na signification na yango. in the Bible had a Bible lobeta significance. kini mbango amati. He ran and climbed Pona mvwama for moto ya mbongo. somebody who was rich, Pona moto ayebana. for somebody who Aza was chef. he is a Pe man aza riche. and he's rich. Akima mbango. For him to run Na miso ya bato. in front of people, Balobi bato bazalaki ebele. they said that if there was a lot of people, Bamonaka Zaché na quartier wana. they see such a in Ndenge afutisaka bango bampako. how they Bayebi ye. they know him, Babangaka ye. they fear him. Mais Bible lobeta Zaché akimi mbango. So the Bible says that he A ran développé and he stratégie. developed the Donc, strategy. azwi mayele They took the pour amona wisdom Jésus. to see Jesus. Mais tango azwi mayele wana When he took that atikali kaka na kozwa mayele te. he didn't only Aleki take na that etape wisdom, mosusu he went to ya another kokima stage mbango. to run. Abosani mbongo na He ye. forgot his money. Abosani succès. He forgot his Soki azoleka bamama batekala mapa babi ye wana ti alinga kopesa ayo osenga biso batike bato batekala kini batike bato azoni baya kotekela na bato alleluya batike so moni mutu atike ta moso mona obatami If you see someone with a so moni mutu atike ta moso na biloko mbangu mbangu or you take away your things, la même chose the same thing. na Zaché banda kofuta batike Because I said they were paid. alleluya azalaki chef na bango Was their master. sikoyo atika
lolendo wana akimamba For him to leave all that c'est kazaki na considération Jésus-Christ de Nazareth. Bible lobete alingaki ayeba moto bazobenga Jésus-Christ de Nazareth. He wanted to know the person they called Jesus. Bien le Seigneur. Beloved in the Lord. Tolobete mvua maboko na bokonza likolo. We said that a rich So person qui will go quitte to ici. heaven if they humble. Alléluia. Et ça facile à côté na bokonza likolo. So qui azoluka koyeba Jésus-Christ de Nazareth. Mbongo koza na yango. The money you could Luko have. yeba Jésus. Look to see Jesus. Pas koza na yango. The power you could Connaissance succès. your success. Luka omatisa Jésus likolo nyonso bokosa. Look to put Jesus above all of that. Zacha kimimbango. Just say run. Tango kimimbango mati likolo sikomo. When he ran and climbed. Tango tozana ba bandini ba projet ya malamu. When we have good Banzela progress, malamu tokomisa kino na suka. we need to go. Zache amikitisi. Just say put humble Tori komi yourself. kitisa. Alléluia. Et tozomona And we see that. akimangi mbango poani. Why does he run? Pona faiblesse azalaki nango. Azalaki mokuse. Because he was short. Yango akimaki mbango. That's why he ran. Biso beta ba chrétien. As Christians, Ezana tangu moko. there are times Ba fina biso komaka na problème. our lives have Ezana problems. tangu moko. There are times Tokomaka ta ya mukie. we become Ba short. problème etelemeli yo. Problems go over us. Oteli bolobi na kosala ndenge mpona bima na problème You oyo. see, what can I do? Amen, amen, amen. Nakokende pana lipo sunganga. Who will I go to help me? Mille etelemeli liboso. There is a big Ba problème ekale yo. problems have Mais come oza back, chrétien. but you are a Christian. Eza lokola image ya short taille ya Bartimée. It's Okusa like Bartimée. the image of the Alléluia. Mais tant que chrétien, But as a Christian, Bible lobi the ete Bible says malheur na biso nyonso tu. on Pittsburgh, Nzambe aza capable all the bad things of ya God kobinisa biso na yango. to take us out. Zacha kimimbango. Just say run Amati likolo ya sycomore. climb the sycamore. Sycomore eza nzete oyo. The sycamore Eza image ya is makasi. an image of strength. Eza image ya molai. It's an image of Eza image ya komona it's malamu. an image of seeing. Puisque tango Zacha mataki Because when Zacchaeus amonaki Yesu bien. climbed the tree, he saw Alléluia. as well. Soki omoni ete naza mokie. If you see that, Na lobi ete mataka likolo ya sycomore. climb the sycamore. Sycomore eza vie ya prière. Sycomore eza prière. Prière oyo kokota afin ekomisa yo molai. So that it can make you Prière oyo kokota afin ekomisa yo makasi. Prière oyo kokota afin efongola yo miso. Omona bien. to see better. Nzela ozotambola. The way you're walking. Makambo ezoleka tout autour de toi. Everything that's going on around. Alléluia. Ntango Zacha mati, When Zacchaeus climbed, Bible elobi ete Jésus amoni ye. that Jesus saw. Merci maman, nzamba pabola. Na Congo na Yesu. Amen. Ntango Zacha mati, When Zacchaeus c'est climbed, ainsi que misle ekutani na Jésus-Christ de it Nazareth. means that his eyes Ndeko came mata. on Jesus Mata sycomore. climbed the tree. Banda komata. Nazo conseiller oyo bana komata na sycomore. Oyo eza prière. Prière ekopesa strength. The prayer will give you strength. Ekopesa It makasi. will give you strength. Prière ekomatisa yo. Prayer will lift you Oza na up. poso okende likolo. If you want to go Oza na higher, poso omata lokola aigle. Prière ekosala ete yo omata. prayer will make Alléluia. you higher. Ntango Zacha mati, When Zacchaeus c'est climbed, ainsi que that's when Jésus-Christ amoni ye. Jesus saw him. Soki omati te, If you do not ekozala mpasi mpo Jésus amona it will yo. be hard for Jesus. Alléluia. Soki Zacha amataka te, If Zacchaeus didn't mokolo climb, nanga loupe Jésus-Christ. that time he would have never saw Jesus. Anga amona Jésus te. He would have never saw Jesus. Alléluia. Bana Nzambe ekoki ya komata. Children of God, it's time to climb. Alléluia. Ekoki ya komata sycomore. It's time to climb Sycomore à prière. the sycamore of prayer. Amen. Bible elobi The ete Bible says Zache Zacchaeus aponi nzete ya sycomore. chose the sycamore tree. Bible elobi ete The Bible says ayebaki ete he knew Jésus akoleka nzela wana. Jesus will go there. Babalabala ezalaki ebele. There were a lot of Ndenge nini Zache ayebi ete Jésus akoleka awa. How did Zacchaeus Nga know funa that mata na Jesus sycomore would go kaka that oyo. way and he Alléluia. followed this sycamore? Mwana Nzambe calculer itinéraire. Child of God, calculate. Mwana the way. Nzambe yeba nzela okotambola. Child of God, know how to Yeba go. meme église akokota. Know the church to go to. Alléluia. Soki Zache If Zacchaeus azalaka na esika wana te, was not in that likolo ya sycomore wana te, on the tree, Jésus balingaka mona ye te. Jesus wouldn't have saw. Nanga loba ete I want to say bénédiction na yo your blessing. eza esika Nzambe aplasa yo. Alléluia. Bénédiction na yo eza esika oyo Nzambe atia yo. God has put you. Alléluia. Yesu aza bien. Jesus is good. Bato ebele bapromese ekoksama te. A lot of people's promises are not. Aza esika Nzambe ayebeli ete.
They are not where Jesus Amen. took them. Nana ba ete. I want to say Pasteur na pasteur. that pastors and pastors, Azana ba dimanche nzamba pese pa na ye. there are people that God Bazala mibale. whether if they're 2, Bazala misatu. whether if they're 3, Bazala 2000. whether if they're 2,000, Baza bato nzamba pese pa na ye. there are people that God has Mondimi na mondimi. every brother. Ezana pasteur o nzamba pesa There is ye. a pastor that God has given to them. Alléluia. Amen. Siko so mutu aza na wrong place. So if somebody's in Ah, a où, mais là? place, they will A comprendre te. they will not understand. Mibetela maboko. Soki o comprendre c'est que ça place à If you understand that people in the place, Alléluia. Donc, bâtiment il a raté. Bartimaeus was a Calculer l'itinéraire. calculate your Yeba place au côté. know where you're Bon de la going. Nzambe. Pray to God. Ala kisasa ko sana ba flou. Show you if you're Oh mon a bien te. if you can't see Bâtiment mataki sycomore. Yango na monaki bien. the sycamore tree. Alléluia. Sycomore eza pona moto nyonso. Sycomore ekimaka eboyaka bato te. The sycamore doesn't Ezotala kaka motema na yo. it just looks like your heart. Ndenge na yo zwaka Nzambe. How you use To bana komata na it sycomore. to begin to climb Afin que tomona so bien. that we can see. Bible lobi ete Zaché. The Bible says Ntango Yesu amoni ye. when Jesus Atala lobi Zaché. he said that Kita kaka sikoyo. go down Nga na kolelo na kofana na ndako na yo. today I will sit Bien aimé le Seigneur. Mokolo wana that day na kati ya ndako ya Zaché. in the house of Zaché oyo azalaki moto masumu. Zaché was a sinner. Zaché oyo peut-être bande koyiba mpe mbongo bato. Came out stolen money Mais lobiko ekotaki. but healing Alléluia. Lobiko ekotaki na ndako na ye. healing came Bible lobi ete ntango Jésus akoti kuna. when Jesus Bayika balobi they said tala koti kuta epai ya moto masumu. they've gone to someone who's Yesu aluka bata masumu. Jesus is looking for sinners. Yesu azoluka bata masumu Jesus ti is lelo. looking for sinners. Yesu azoluka. Jesus is Aza looking toujours na business akolimbisa. He's in the business of forgiving. Kino lelo azobenga bana na ye. So today he's Boya epai na nga. come to me. Tala maboko na nga. Look at my hands. Basete yango. There are now Nazwaki mpo na yo. hands that took it. Tala maboko na nga. Look at my Kino hands. lelo. So today Bandeko mosusu. other people Oh, nzambe Yesu asala bango grâce bamona ye. that God has had the Ebele bamona makila Yesu alakisa bango. God has shown them Bapota oyo amona pasi mpo na the biso. scars that he had. Alléluia. Jésus alobi ete Zaché. Zaché, Zaché lelo lobi ke kota ndako na yo. healing came into your house. That's what Jesus Jésus azobenga biso. Alléluia. is calling us. Il n'est pas trop tard. It's not too late. Amen. Amen. Tout s'est remarqué par Jésus-Christ de Nazareth. We need to remark to Jesus Christ. Na monde oyo soki tofandi kaka. In the world, if we just sit like Na this, bolembu na biso. in our Bastratégie ya bato ekokanga biso. the other people's strategies will pull us back. Parce que ntango mosusu kutu oyeba te. Even some strategies. Ntango mosusu oyeba te ke tina kangamaki na stratégie. You say, I'm already. Saint-Esprit va renouvelaka yo. Then the Holy Spirit will. Yango Yesu alobi toliaka nzoto na ye. That's why Jesus said we need Tozo to renouveler we are alliance. renewing Jour pe the nuit. day and night. Zaché vie ekoti. Just say life went into him. Ntango Yesu akota ndako na ye. When Jesus went into his Zaché reconnaître ete naza moto mabe. just say realize that he was a Bible bad alobi man. alobi na Jésus. He said to Mokonzi na kozongisa moto nasalaki mabe na kozongisa mbongo oyo nayibaki mbongo na ye. I will return the money. Na ozongisa kutu ebele koleka. I will return more. Tala moto so azwi lobiko. Look at somebody that Azongisaka biloko ya Satani. they bring back things. Send back to. Sender. Alléluia. Send back to. Sender. Moto abongoli motema. Somebody who's Biloko ya Satana ezalaka te na kati ya vi na ye. the things that Azongisaka yango. they will bring it back. Sili ya Zaché. Alléluia. Tozongisa. We need to Oyo send eza ya biso te. that isn't ours. Tozongisa. That Oyo kobloke biso chemin. is blocking our way. Tozongisa. We need to send Ba back stratégie ya mokili. the strategies of the world Oyo bakotelema liboso na Nzambe. that stand up. Abia yo oloba Didier. They said you. Ah, Didier Vantrier ntango makambo asali. He's a joke. Look what he done. Alléluia. Amen. Ndenge ozovivre sikoyo. As you're living right C'est now, ça qui compte. make the count. Alléluia. Amen. Soki oluki Didier lobi. If you looked for Didier Le passé. yesterday in the past, Okomona Didier. you could see him. Alléluia. Amen. Soki oluki bana Nzambe lobi. Proprement bana Nzambe. If you look for the real Okomona bango. you will see them. Mais soki oluki sikoyo. But if you look now, Bamona yo te. they will not see you. Alléluia. Bamona yo te. Alléluia. Amen. Lobi. Yesterday. Yes. Naza condamné. I was condemned. Mais lelo. But today, Nakosa su condamné te pona bongola motema. Amen. Alléluia. On tambolaki lobi etali Nzambe te. Before it doesn't matter. Etali nasenga ebolimbisi. Because I Mais was sikoyo. but now, nazotambola ndenge nini. how am I walking? Sikoyo so natambola bien te. If I'm not walking, Zacha lobi nakozongisa. I will send back. Zongisa. Alléluia. Pesa bato. Pesa diable biloko na bimisala mfi na yo. Give the devil
bimisa biloko ya diable na ndako na ekende mosika ça lokola zaché pour être vie et coach na ndako na ye eza trop tard te tokotisa yesu na ma famille na maboko eza trop tard te tozongisa yesu soki abimaki toloba ne yaya zonga kota lisusu na bongo lisusu motema amen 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 soki tokepa Bartimée Bible lobi ete Bartimée agangi ayez pitié de moi fils de David. Amen. Yokinanga mawa kobenga Jésus-Christ fils de David. C'est que Bartimée a quelque chose. Il y a inspiration. Alléluia. Et ça va comme Moussouan Nzambe. Ce qu'on a benga yango. Nzambe ata kutu mutema ninga ekangam. Mais à comprendre était non. Comment va benga linga? Libala. Mabota. Mokanda. Oso comprendre. Alléluia. Pas comme vous avez bengi yango Nzambe, obengi yango Nzambe. Nzambe okanga motema te. Amen. Voilà Bartimée. Tant bengi fils de David. Yesu ayoki. Ah, fils de David. Et mutuana za mutapamba te. Abibo benga yaya. Alléluia. Daga bato wana ko penser ba benga kende azo benga yo. Ce que tu la Bible pour ta tante. Et l'autre liboso Bartimée salaki. Alors on lui manteau na ye. Alors on lui manteau à boaki. Amen. Manteau est sa signification. Il y a makambo mabe. O etangaki. Alléluia. Manteau est sa image. Il y a mikumba. Il y a péché. Oh, il l'a attaqué pendant très longtemps. La même chose, David a été au Bunda. Il y a un armement et l'amba de Saoul. Et ça dit déjà qu'on boit comme pas dans Zambé. Zambé est sous Saoul. Si ce que tu as dit, la colonne est au Bunda, la défaite. David a compris, la longue la yango. Monto si va boire. Pourquoi on a la tête sous dans zone de Alléluia. Ça va pas me massive. Dans une mois 20. Amen. Maman Véro. Les gens aiment beaucoup football. Papa Robert il est là 20 non. Les gens qui ont laissé copier. Amen. Donc Bartimée alors mon veste à Boaki. Amen. Dans le Boaki veste Nakimi mangue pas Jésus-Christ de Nazareth. Neko, boaka veste. We're going to hold you up. Bartimée na sas mususu. Amona ke te veste so na longo atikuna. Ego kanganga. Ego ko freiner ngai. Tikala tika ya kaka awa. Ndenge pe na tiki ya kaka awa. Ndenge pe fina ngezo changer. Na kosongela ya ngoli susu te. Amen. La personne est sous fait sauter. Et tu es là ouana. Là ça m'a pega yabo bana ko changai. La stratégie na bango. Ngala no mune stratégie na bango. Et c'est non di balobi ko na fa lobi ko ya. Amen. Et tant que pas Jésus. Jésus a bien saloni, amna mona lisusu. Et maintenant la linga mona lisusu lelo. Amen. Comment on lisusu ça? Comme ça la restitution. Qu'on restaurer. Qu'on songa na makaba bien ozalaki na yango. Qu'on songa na bonne santé. Qu'on songa na état ya bien. Qu'on songa na état. O azalaka na ngoli boso bana ko mona, ya ko ma aveugle ko koma. Bien aimé. Et c'est que tous sommes en état de salaki na yango. Tant que linga ki Yesu. Tant que yamaki nzambe. Tant que banaki ko kende ba retraite. Tant que banaki ko sambela nzambe. Tant que zaki ba frère. Tant que zaki ba sœur. Tant que banaki ko tous nzambe na ndenge ko sakala te. Jésus do ba tous songa. Tous songa na nzela wana. Tous songa sika wana. Alléluia. Lisumu kanga bisote. Tobwaka lisumu lokola Bartimée. Tobwaka mikumba lokola Bartimée. Tokoma bato asika. Afin que tout le monde a gloire en Nzambe. Alléluia. Bartimée amonaki. Abanesi ko dépendre pas batute. Misna molimo fongwama. Miso molimo fongwama. Bakosa bisote pas Satan. Miso molimo
fongwama ndako na ekoma so esika ya bavia kokita ya butu te miso na ye fongwama omona clairement nzela oyo nzambe azomema yo na kombo na Yesu Masiya tobetele Yesu maboko tosiki wana